Merci Matete. Awa nenge butu ekoti tozali na ebele koloba te na kosynthétiser message na ngai. Awa na Matete banda nakotaki commune tikokoma awa namoni pasi oyo bozali na yango. Balabala ezali te botala esika tozosalela meeting. Courant ezali te, éclairage public ezali te, biloko bomoni na yango nazali koyebisa bino boye. Entre changement na continuité ya pasi boponi nini? Entre changement na continuité ya misère boponi nini? Entre changement na continuité ya pauvreté boponi nini? Babeta maboko Matete bokamwisi ngai, bokamwisi ngai, bozelinga na se ya mbula. Awa toza na butu, toza na ngai awa. Merci mingi. Matete na lingyo makasi. Kombo na yango Félix Tshisekedi Tshilombo. Candidat numéro combien? Candidat numéro combien? Numéro combien? Yango ya pasi 17 ans ya moyibi. Bamiyibi wana bayokani bakabolani mbongo nyonso ya mboka. Mbongo ekokaki kotonga babalabala, mbongo ekokaki kotia éclairage public, mbongo ekokaki koluka misala. Lelo ezali na bapoche ya batu. Bazwi courage ya kokoma na bapano na bango ya campagne balobi biso tozali continuité ya pasi ya bakongolais. Botangaka bapancarte na bango, botangaka yango bakomi ezali continuité ya misère. Bazali ata koyoka soni te, bazali kobanga ata muke te, bazali kolinga baboma bino sikoyo. Na yango na ye awa mpona koyebisa bino boye. Le 23 décembre, mwana Matete nyonso alamuka 6 heures akende na bureau de vote. Boyoka baye bazali koloba ke tokovote lisusu, batu wana bazali distrait parce que soki oboyi kovote ekosala eloko te, bamisusu bakovote place na yo. Tozokana oyoka mpe bavanturier wana te bao bazali koloba le 23 décembre okende kokota na papier na bureau okoma kombo ya candidat. Bulletin wana ekozala nul, ekozala kutu considéré neti bulletin te, bakoconsidéré yango neti papier bakobwaka. Batu wana balingi élection te. Biso tolobi boye, peuple asi amoni pasi mingi, peuple anyokwami. Le 23 décembre ezali vote sanction. Nalobi nini? Nalobi nini? Bon voter bavanturier te. Est-ce que l'heure na ye awa bomoni polo a Jean-Marc atamoko? Est-ce que bomoni mutu alati polo a Jean-Marc? Nalobi na kokabola polo te. Ngai nalaki bino boye, nakopesa bino oyo eleki polo na mutuya. Nalobi boye,
nalobi boye nakokabola chapeau nakopesa congolais chapeau ngai après le 23 décembre nayebi ke bokolekisa ngai kasi nakoti nyongo na bino nakopesa bino oyo eleki chapeau na butuya. Azali mutu ya bien. Félix azali mutu bien éthiqué. Azalaka problème na mutu te. Félix abundisaka mutu te. Félix azali mutu ayekoli politique epai ya grand maître. Félix ayekoli politique epai ya professeur. Ya ba professeur ya politique. Oyebi na nani? Etienne Tshisekedi wa Bulunga. Komo na nani? La politique. Atangisi Félix Boye. Ayebisi que peuple aleki nyonso. Soki ozali na pouvoir salela au peuple. Parce que mboka soki échangé. Peuple soki ami retrouvé ezali esengo ya ba génération na ba génération. Kasi soki yo moi politique oyibi mbongo ya l'État, oyibi mosolo ya l'État, mosolo ya peuple, otongi nango ba immeuble, osali nanu eloko te. Parce que pasi ya peuple ekozala na mapeka na yo. Na yango nazali compromettre bino que après le 23 décembre, ce qui Félix Tshisekedi candidat na bino, après que Assis Alekaki a prêté serment, tokosala vision na biso, vision ya kokomisa Congo yo état de droit. Tobundeli yango pendant près de 40 ans. État de droit ezali mboka oyo mibeko ezali likolo ya mutu nyonso. Justice ya mboka ezali ko protéger riche, ezali ko protéger pe faible. Justice ezali ko protéger mutu nyonso oyo ezali na kati ya mboka. Ezala national, ezala mutu azali expatrié, ezala nani, soki ozali na mboka na biso, justice ezali ko protéger yo. Tozali koluka mboka oyo magistrat, juge akozala na makasi koleka ya ministre. Mboka oyo ministre akoki kozwa pouvoir ya kointime ordre na magistrat te. Parce que magistrat azali mimi na pouvoir oyo akosambisa epe ya korendre nango justice. Justice wana nde kosala ete eprotege mosolo na yo. Libenga ya l'État biso tokotia policier na banke te. Justice nde koprotege mbongo wana. Na yango soki bolingi ete justice ya solo oyo koprotege mobola, oyo koprotege mwana etike, oyo koprotege veuve, soki bolingi yango bovote Félix Tshisekedi. Tokobunda mpona social ya peuple. Boyebi parti na biso kombo na yango ezali Union pour la démocratie et le progrès social. Tobunda, tozobunda, tokokontinue na kobunda mpona bien-être social ya bakongolais. Tokobunda po ete bakongolais bisika nyonso bazali komi retrouver bavivre malamu, baretrouver dignité na bango, dignité oyo ya congolais, oyo ya habitant ya mboka ezali na cuivre, cobalt, uranium, coltan, diamant na or. Congolais ya vivre mboka na ye. Na yango ya biso développe te. Développement na biso ekobanda na yo congolais. L'air yo congolais komi développé.
lero kozala malamu mboka pe ebongi okoki kobongisa mboka soki peuple aza na pasi te okoki koloba osali émergence okomisi émergence na mboka soki peuple azali kovivre misère azali kovivre pauvreté azali na chômage wana ezali lukuta ezali démagogie biso topromettre bino boye Congo ya lobi bino bajeune ya matete basportif ya matete makasi na bino bokotia yango mpona kobongisa mboka 70 à 80% ya bajeune tolobi na bino 5 ans ya manda liboso bokozwa misala totokola na Congo avec la volonté de revoter la cause. Avec la volonté de revoter la cause. Félix Tshisekedi, na Jean-Marc Kabund, na Maître Ibao Azad. Bazali na vision nini pona matete? Bazali na vision nini pona Moamba? Bazali na vision nini pona Congo? Vision na biso ezali boye. Na 6h du matin, yo jeune, olamuki na pongo sokoli mai, olati casque, olati salopette, oke kotelema na re, po okende na 30 km, 50 km, okende osala musala na usine. Soki oke kosala musala wana ekopesa yo, oyo lelo ekomi eloko ya bapatron, carte bancaire. Est-ce que soki natuni na bajeune awa Congo ya lobi 7 jeunes sur 10 bakozala na bacarte bancaire mukarte na banque okoki kozanga carte bancaire te lobi yo jeune à partir de 18 ans tokomisa 36 ans okoki kovanda lisusu na ndako ya baboti te parce que okoba misala ya malamu musala na yo kolukela yo appartement musala na yo ekopesa yo crédit okende osomba mutuka na mboka bapaya basombaka ndako okonta te basombaka ndako na mbongo na maboko te basombaka mutuka na mbongo na maboko te mutuka basombaka ngo na crédit mpo yozwa crédit esengeli ozala na musala. Voilà développement ya Congo esika tokobanda na yango boyoka matoi esika ya bato bazali koya kokosa bino te na bachiffre bazali koyebisa bino budget na biso ekozala autant budget na biso ekozala autant ezali lukuta. Problème ya Congo ezali budget te, problème ya Congo ezali homme politique congolais. Mukolo boko vote malamu na banzi bokosala yango le 23 décembre pour voter Félix Tshisekedi azali candidat ya bolingo akozala chef de l'état ya bolingo. Soki bino awa na matete bokangi ye na palais de la nation akoyoka bino akokitati awa akoya koyoka bino bovote bamiyibi te bovote bademagoge te bovote bacriminele te baoyo lelo boyoki lelo Union européenne a prolongé basanction na bango lelo balingi bakoma baprésident mpo basilisa biso nyonso. Congo oyoka ngai Congo ezali komerite kandida ya bolingo kandida oyo alingi congolais na Congo. Congo ezomerite kandida impoli kandida criminel kandida oyo ya moyibi te
Tozokana nasengi na bino pardon boyebi kandida wana oyo andakala azali kandida ya mabe paske soki bovote ye pasi na bino ekosila te lelo paske bosi boyebisi ngai ke bokovote changement nga wana nayebisi bino bokoloba ete nalobaki te bokoloba ke nalobaki te nasi namemeli bino changement botala veni oyo ndenge ezali munene kasi botala bino moko botala monini ezali awa tala potopoto oyo ezali awa soki mwana matete avote kandida ndakala avote depute na bango donc aminingi te alingi matete te tozoyokana kasi nazali koyebisa bino boye le 23 décembre soki bokoti na bureau balakisi bino machine na bango wana yo luka numéro 20 mpo na présidentielle oluki numéro 490 soki okoti wana clavier ezali wana obeti 490 photo ya Jean-Marc Kabunde kobima oappuye yango oluki lisusu na provincial obeti numéro 44 obeti 44 photo na ye maître Gibao ekobima wana ovote ye soki osilisi kovote tokana malamu soki osilisi kovote kozonga ndaku te bakotikala koyiba voix na yo baza bamiyibi okende te bima na bureau de vote vanda liboso ya bureau parce que batemo na biso bakozala na kati batemo na biso bakozala wana mpo na kokontrole maye nyonso makosalema na kati ya bureau bakosinye procès verbal après soki basi basinye procès verbal président ya bureau azali na obligation ya koafishe fiche ya résultat na porte ya bureau oyo vote soki omoni fiche wana na misu otuni témoin na bino eske résultat oyo nde ezali na PV alobi ke ezali yango bozwa bafoto nalobi nini okende na bapareil Android mokolo wana soki bosilisi kozwa bafoto sur place bokomi kokontabilize bavoix ya kandida na bino na babureau de vote nyonso ezali na centre wana bozoyoka ngai nde bazobenga contrôle citoyen surveillance citoyenne wana yo moko peuple otelemi kotikela politicien tante tozali koyokana makambo ya le 23 décembre ezali makambo ya peuple ezali makambo ya politicien moko te tozali koyokana soki bokontabilize bavoix ya centre na bino bosali compilation citoyenne bino moko bokoyeba ete Félix Tshisekedi azwi autant ndakala azwi autant tolala azwi autant bino moko bokoyeba yango na centre ya résistance na palais ya démocratie ngai oyo bomoni nakopiblie résultat ya baélection nakoyebisa bino nani aganye élection na yango le 25 wana soki nayebisi bino nani aganye élection bozela mot d'ordre te toyokani nalobi bozela mot d'ordre obima balabala bobanda kosepela oyo baza na vitre bokotya na mutu susi botya na mutu sote balula kaka wana kala 2011 tozoyokana papa oyo azalaki kokanga biso oyo azalaki kokalme biso asi akufi nayebisi bino tour oyo oyo akotya libende akomona libende mosusu
affronter ba char de combat, ba hélicoptère, affronter encore ceux qui va venir changer résultat. Nazali ko prévenir Nanga. Nazali ko prévenir Nani. Nazali ko prévenir Nani. Soki ameki kosala maseki turoyo koloba tokoma na palais de la nation tokolekela na ndako na ye. Tozali koatake mutu na meeting te. Tozali kotika mutu nyonso asala makambo na ye parce que tozali na démocratie. Nazali komettre en garde baninga na biso. Bao bazali troubler campagne électorale. Bao bazali kofuta ba groupe ba jeunes. Pour ceux qui bamoni de pesa, babanda kobwaka mabanda, babanda kofinga. Prochainement, ezanga Jean-Marc Mutunazoloba. Prochainement, réponse na biso et kozala proportionnelle na bêtise na bangoana. Bamekaki ko attaquer président na biso. Na lobi boye. Biso idepese banda toza na mboko oyo. Totikala kobanga mutu te. Soki balingi mobulu bakende kosala esika mosusu. Pamba te biso tozali machine. Tokoleka na bango nyonso. Nalobi nini? Tolingi campagne électorale esila na kimia. Tolingi ete campagne électorale esila na kimia. Oyo kolakisa biso kimpomba na ye biso idepese totikala kobanga mutu te. Nalingi te ke baloba ke omoni Jean-Marc wana Jean-Marc alobi boye Jean-Marc ayebisi bakombatane basala boye parce que tozali bakongolais oyo moko oyo biso bato ya idepese tosali ke bakongolais balata cravate biso nde tosali ke baboutique na bango wana nalobi nini baboutique na bango wana existe parce que biso tokundela pluralisme politique biso kaka idepese parti politique ata moko te ekoki kointimide biso tozokana bien soki balingi campagne esila malamu bami respecte prochainement soki nayoki ke esika président azali bétise esalemi même awa na Kinshasa baoyo bazali kolongola bafiche na biso batika tolingi problème te bauti koyebisa ngawa ke monsieur moko auti kolongola bafiche na ngai na la police. Alors nazali koyebisa bango boye baoyo batindaka bango bazali koyoka ngai tolingi problème te parce que soki tosiliki ya biso kosilika nde bakomona babétise na bango wana balobi yango te. Alors bami respecte batika bafiche na biso basala campagne na bango na kimia biso tozwa atake mutu te biso tozali koolola mutu te tozali kosala campagne na biso ndenge tozali kosala yango awa.